toujours Stop, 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 Stopper Malade avec l'association Stop Maladie, émission tous les mardis de 19h à 19h35 et Mokolo et à vendredi et aux alara de 18h30 à 19h15. Nazali toujours accompagné par monsieur l'ambassadeur Alexis Motomoto, Alexis Magola Moutafa alias Motomoto Nazali Sina Papa Francis, le consultant maison de cette association, l'association Stop Maladie. Alors bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir, Tozali déjà, Tozali au rendez-vous, fidèle Nako, fidèle na rendez-vous na biso pour na ba malade na biso na ba obazo ya association. Bonjour, bonsoir. Bonjour, bonsoir. Et donc esengo mingi opesa biso lususu micro pour tout cela na bande ko na biso baola na biso na ngonga lelo na banzi ete lingi kulo ezali ende ko na bango et magola Mustafa Alexis Alliance Motomoto ambassadeur de la paix excellence dignitaire de l'état table donc toujours za ko na bango bale mabiso te na biso tukulamba te pe tutonde matondo mingi pe kolo apesi biso pe mape tukutana na ngonga ya lelo ezali space na biso na bango nyoso bapesa biso minute moke bayoka malobo oyo tuzopesa bango bayoka yo ezoleka na association Stop Maladie tuzolobela yango toujours santé nayo santé tango eza malamu na kanisi ndeko na ngai esengo nayo ya mutu nyoso pozolukila bana nayo pondu ozosala zokine na biro nayo tangu nzoto eza kukangama ozala makasi ya kusala tende ko nangai donc ekozala mwa écrive yango na lobi bandi ko na biso bazona na biso na ngonga lero ba biso ete ma toyi ngonga mkoza ata na radio nayo zala wapi moyoka biso merci bayoka biso esika ozali ozala wapi tozali na Papa Francis. Papa Francis, bonsoir. Merci mbote na kozongisa aussi en tout cas matondo na kolo ya pesi biso aussi pema ya kolo ya koloba et a micro et oyo po bino ba oyo nyonso bozolanda biso bozoko bela po parce que bokoloba ke o ba komo tungisa biso mais tozo tungisa biso binote parce que toza awa po to belela bino boyaka epana biso po na malade. Merci na mbote oyo papa journaliste et comment et pas baninga nyonso yoka biso et comment et pas tozali awa pona bino et na biso pour na mituna rotuna na association na 06 13 00 malade parfois au Robin pesa biso ba adresse et puis de contact ba benga biso na sou en direct au benga na 06 573 50 00 so kozolingo benga docteur Yemoko benga docteur na suka émission Papa Francis. Merci bauti kolo yoka ndenge auti koloba na bino numéro oyo auti ko pesa bino ni oyo toza nango na kasti ya studio o ba ko benga bo benga biso na avant sa émission mais ba tozali kaf na rue Ngalifuru tozali na numéro 22 téléphone na biso tozali na 05 na biso tozali na 673 24 9 WhatsApp na biso donc d'abord na poto 40 téléphone
les autres sonné déjà. Bisso na 06 573 50 00 ezali biso numéro na biso 06 573 50 pas ebele parce que tozali na ba association na niveau à Pointe-Noire na niveau à Pointe-Noire adresse na biso association na Sokaf na le monogramme donc monogramme tango tali na mopanzi tozali na Canal Plus na mopanzi ya mwasi donc ya mwasi tozali immeuble ya monogramme Ngali numéro 22 tozali 532 tozali na 06 20 09 WhatsApp na biso tozali 81 038 50 tozwa ba témoignage niveau il y a stop namoni una soso stop maladie oye wapi awa na ngayo po batu ban bona sasa to stop mala ukuwaya uya lutanara TV non l'air munesi mupa muka 4 jours il y a le bas passé bas na me kuma ba ya ça fait à ta explication fait mingi na prostate mingi yeye lana nyosu ya mbongo Eva ne fiet lumbu ya tete mupa kumna hizo manganga me kulutila mupa kumna hizo inmuno na sume déclencher na nzuzu vraiment me bak dia imba pesa me kunwa mu me côté mukela vraiment nzuzu nyos pesa betu yete ya moto vraiment mais mangang bet na côté na boko bet nyos pa jeune vite plus na papa mo so ni au ona ngezozi ona munu banaka na babante luvunu kuisa
mutu so ou bien non kweli na manganga bwana masi basema zame fiki kumuka kwenda emume kuizawa yai mbale kuiza kiba kwa une semaine kaka côté mukela wa na mbangu kwenu muka vutuka papa moto ya vraiment que vanda bet ñu santé bet beluka fonga sa to na yan ah ndeko na mo de papesi yo mbongo po tunanga il mu mette mu beluka façon ba mu na fo mu mais il que malade ça veut dire amusu balobaka o pandisite basala ko opération bokimu ke coopération yeke na kuna nwaka bakise bwala mu maison ke muka beluka donc je suis sûr que côté muka côté la mu ministre moi ne fait je me connaissais vana mwana fait yake na kuvutuka papa na pesa wetu sige pesa bien manis même continue bon donc si moi sige pe mungo yake vena solution mais kimi na vraiment si nazata na bisa mususu ba rukuta vraiment ngeva ni 1000 francs bakisi yinge belu kesi